Mibu tukumi bale na mitano Misiri kokoka utali ngomba ya Mouvement de Libération du Congo MLC lingomba de libotama na likanisi pe bokasi ya motomoko na tangi prophète politique singa ya Pakebo Jean-Pierre Bemba Gombo. Pona yango bande kobalandi Canal Kin Television pe Canal Congo Television bongisi bongo masolo ya spécial 25 ans MLC. Lelo esengo kozala mpona biso ya koyamba mpona bino moko ya bilombe na kati ya MLC abengami na nkombo ya Jean Désiré Mbonzi wa Mbonzi moponami pe molobeli ya bana ya Kinshasa na kati ya APK. Honorable Moto Mojali Bazo banani wa Bango. Jean Désiré Mbonzi wa Mbonzi azali secrétaire national atali mambi ya mobilisation pe formation na kati ya MLC azali moponami ya bana ya Kinshasa na assemblée provinciale elongo na ye tokokilingana apres makambo atali bongo 25 ans ya MLC kasi balobaka nzete ya mbila bamataka yango loboko moko te masolo munene oyo na kozala ngai moko te mpona mituna mama Laetitia Basingo leader moko ya bapanzi sango na CCTV rali kozala na biso elongo mpona masolo ya mokolo ma lelo Laetitia leader mbote na yo mama mbote na onde ko fleuri mbenga lelo 25 ans ya MLC ah tozali kosepela bango elongo kasi tokozala makambo ebele pe bongi bayebisa na biso ya solo mpona yango tokobanda na Jean Désiré Mbonzi wa Mbonzi mibu tuku mibale na mitano ya mbotama ya MLC mwana we ya botami ya kokisi mibu tuku mibale na mitano asili kokoma moto wa tangi pe asili si kilasi akoki pe kobala akomi tata na kati na libota pona bino mibu tuku mibale na mitano ya MLC boyambi yango boni boni awe kokisi na kati ya ngomba na bino ya politiki Florin Benga matondo mingi merci mingi mibu tuku mibale na mitano zende sengo ya peuple congolais Ezali feti ya peuple congolais ba congolais oyo balingi mboka na bango mibu tukumi bale na mitano ezali pe ngonga oyo epesi biso lisusu ba congolais mayele epesi biso liteya mibu tukumi bale na mitano ezali pe ngonga oyo biso bana Congo toyaki kososola ete tokebaka na mokili mibu tukumi na mitano ezali mibu oyo totamboli tonyokwami mpona ekolo mpona mboka na biso tina wana MLC alobi mibu tukumi na mitano bana Congo bango baso batelema moto na moto pa azwami asosolo akanisa nzambe pamba te biso na MLC tolobi na nzambe tokolonga devise na biso yango wana ezali na parti politique moko te na mulongo mobimba azaka na devise ya nzambi kotanga nzambi mibu tukumi bale na mitano ezali mibu oyo mokolo oyo biso tokokumisa nzambi tokopesa ye lisusu esika na ye bondeko basika na nzambi alliance ya sika mibu tukumi bale na mitano Très bien. Jean Désiré Mbonzi Jean Mbonzi ezala kana mokolo ya tukumi sato sanza ya libwa mobuma koto yoko kama libwa na tuku libwa na mwambe 30 septembre 1998 mokolo moye prophète politique Jean-Pierre Bemba zaka le kanisi ya kosala MLC mais soko tali malamu ezala ki sima ya mobu moko na ndambo tango afdel akotaki motune kozala ya koluka koyeba kokirama ya MLC eyaki mpona kobebisa mosala kitoko afdel ayaki kosala kati na Congo ya kolongola bana mboka na bombo azalaki na yango ya Kondo Maréchal Mobutu te Désiré Mbonzi wa Mbonzi Florin Mbenga Kondo Maréchal akei bakongole bakanisaki te sima na Kondo Maréchal regime mosusu ya malonga ekoya tokamwa ezali nde yaki regime afdel oui ndeko kombo na yango afdel tokanisaki te bango baye kokita na Kondo Maréchal bango bakoya na makambo euti lola totala na kati na bango ezali nde etuluku ya badongolo miso ye moko Mzee Kabila benga bango conglomerat d'aventurier et d'opportuniste ye moko Mzee o ayaka na bango atali lolenge na bango koyiba koboma kobotola kokanga konyokolo
Mboka ekoti buru yeke. Poto poto. Mboka ndenge bangombe baloba ekomi mo potu. Oyo ya koti abimi. Oyo ya sali akei. Oyo ya kati amemi. Jean-Pierre Bemba Gombo. Atali alobite. Atako. Nazali ngayo yo. Nazangi. Eloko ya kolia te. Mena ndimi nazanga yango. Ngayo yo na vandi. Esika nazali. Kimia na lamuka na tongo. Lotiliki zali. Esengeli nake na kozanga lotiliki. Po bande ko bangai. Ngai moko pe bana bakoko na ngai. Histoire ya mboko yo. Eye bate. Ata soki. Bahike ba mitika ki na afdel. Ezayi na mwana moko atelemaki na bande konaye. Jean-Pierre Bemba telemi. Ezala ki pona nini? Lingomba ya afdel. Yakinde lingomba ya etumbu. Ba melisa tata mobimba mai. Ba beta efimbo na libumu. Bona muki na tongo. Moto mono kie na balabala awa boye. Akomi komanda. Mwana mwasi mwana ki azole kawa. Akomi komanda. Ba directeur na ba service. Bango ba longoli bango misala. Oya zala ki wisye. Akomi chef de division. Soni. Mboka ekomi poto poto. Nano esale mate. Na mulongo mobimba. Oyo kuna kovanda na tongo aki abotoli motondako. Bakomi komo na chemise ya ebite. Se bakoma kabase komo na bato na chemise. Azo tambula, azo dondo na yango. Nzo ka chemise ya bato. Kisasa oyo bwe. Bana bakola ki. Pala pa flori. Biso zao banga masasi. Lokito ya masasi. E pesa mela ki moto nyo sote. Af de la e kome misi na ebiso ngambwawa. Bana ba mesani na lokito ya masasi. E komi sa ke beti ba lobi. Ele la. Ele la. Mais c'est tellement grave. Crime af de la sali na mboka oyo. Ce qui te convainc à Kotanga yango, Flori Mbenga. Tongo Kotanga la biso. Mais Jean Désiré, bonjour, bonjour. Ba téléspectateurs, ba sousou, ba koka moi. Ba komen tout na men. Dengene de Jean Désiré, bonjour, bonjour. Akolo ba te af de la yaki na ba dongolo. Meso, zo kande MLC na kote la manaye. Na kokote na mboka wa saki na ba dongolo mbisu na kati na bango. Te Flori Mbenga. Na kopekisa yo kozongi la kango lisusu te. MLC tango wana na kombo ya ALC Armée de Libération du Congo. Bo mangomba maso azalaki na base arrière na ye. Ata tolanda ki guerre mondiale ao. Si to monaka ba pays d'Afrique. Lobi lobi atata na biso moli mumai mo pe mana boboto na kati ya ancien combattant moka tika la kana biso ako kizaki 100 ans. Tenga kokisi santa ele kimikola ou melita kei. Me, baek, ba belge, ba yako zwa biso wate. Ba français, ba yako zwa batu na biso wate na ba pays francophone wate. C'est cela. Biso to zwa ki base arrière na biso, Uganda. To signe contrat na bango. Tango pe ngonga ekoki. Technique militaire nini esile. Au revoir, au revoir. Jean Désiré Mbonzi ya Mbonzi baza ki kaka base arrière to baza ki pe na kati ya mapinga ya ai. Tete base arrière pour la technicité. Avec la technicité ko former bato na biso oyo bako telema oyo bako sala mosala pa commando ko former bango pe lisusu base arrière et pa inini to ko uta to koto. Pe sale maki tango ngonga ekokaki to bina bango merci mingi ale bukende na boboto. Bango ba kena boboto, biso peto kobi koya na boboto. Afdel ezala kibongo te. Flori Mbenga. Tolamu ki na tongo atate moka bimi komo na e James Kabarebe. O yende chef d'état major général. Ah! Moussa bimi kuna bizi makara. Yende ministre affaires étrangères. Eh! Tobi me, ba yo! Bon, et ça est le côté. Bayo baza ba congolais ba kangi tata ma biso Etienne Tshisekedi ao. Ukanisa ngo malamu na grand hotel. Ya ke ya kutana
Nande konaye Laurent Désiré Kabila. Aka moi babizi makara. Ba bango ba vandi oh bangonde ba yambaye. Alobi maintenant. Eh, je cherche mon ami, mon frère. Où se trouve mon frère? Oh non, nous sommes là. Vous pouvez tout raconter ici. Yarobite, ngasala ngote. Je cherche mon frère Laurent, il est arrivé, nous allons discuter. On va parler, République. Qui êtes-vous? Vieux Père Bimi, comme il n'avait pas la rétention en langue à Bimi Mbalamo Kolobi, je suis allé rencontrer mon frère. Curieusement, je rencontre des jeunes gens qui n'ont aucune responsabilité dans ce pays. Et comme toute attente est tellement grave, ils n'ont pas la physionomie congolaise. Et c'est donc, je ne leur dirai rien et je suis reparti. Lobi Nango, Bakaman Tata Nabiso Etienne, ma zongi si et bakena eti nambok. Bakanza ki banyokoli ete. Ma zongi sa ki e nambok, bakoko bakoti na yel jus, bakoko babatele ko le kalisus. Voilà! Nous sommes là, Jean-Pierre Bemba Zakota. Mais je ne sais pas si je suis là. Je ne la famille. Je suis papa n'a suis Etienne. Je ne sais pas commando. Je suis koyoka ayoka. Oya kolanda alanda. Bisou ma désiré mbozi mbozi. Pla commando. Allez, tu continues kati. Et voilà la lutte. Lutte, il y a MLC na kopé sa yo moi. Ndimbo la moke. Très bien. Kola kisate zala ki il kambo yo population congolaise. Tang babani komona boye. Ah, papa Etienne, papa Etienne. Bata la boye. Iso anasite o komi lo kolo zan ambo kanoto zo banga. To koti na kat na torpeur. Ba Congolais ba komi kolela. Exactement lo kola bana na Israël. Mubi kisakoya mu kolonim. Ba Congolais, ba komi koloba. Oh, y a biso libération de oh wapi. Libérateur ma kouta wapi. Libérateur ma kouta wapi. Sherman. Nzambe alobi na Jean-Pierre Bemba Kende. Et c'est ce qui est arrivé. Ce qui est arrivé, moutako kondimate. Moi, ma ya moto a bozui. A zangye lokote. A ndima ko kende na zamba. Maman, côté le matel ami, kola kisate ezalaki et tumba oyo, congolais nyo se pas zoma ki asalaki. Kuna na libanda diaspora. Ba bandi ko se mobilise autour ya komba wana. Awa na kisasa bisu to banda ki anakisasa. To bandi pe komi organize awa na kisasa. Wana bilombe basi ba kiti kiti na badolite. Ba misu bazo landa landa bango kuna na kisangani. Ale, pra komando. Yasala penza tolandiyo na bokebi nyoso mwa na mboka Désiré Mbonzi Mbonzi. Na lina tula motuna soki penza lelo ndenge bozali ko sepela 25 ans ya MLC. Soki bazali ko sepela bino elongo. Bokoko tamwa na lofundu nyoso MLC la 25 ans opi population ba bete bilo maboko na nzela. Mama. Na 23e anniversaire, hein? Jean-Pierre Bemba Zalaki na poto. Bisoto Zalaki a naki sasa. Toutouni président. 23e anniversaire de ko célébrer wapi. Alobi Kisangani. Poto bandaka masolo na Kisangani. Alobi Kisangani. Bisonyo sawa. Kisangani. Maman Laetitia. O Taliban na Kisangani e sengo eleki bango. 23e anniversaire. Pona kola kisayoni ni koloba ete e sengo toza na yango na Kisangani baliki biso. Po makambo bandaka ikuna. E sengo o eza na Kisangani bazo lengele jubile d'argent. Mama, na Kisangani soko meko tuna mutuna wana. Ole kana malamu te. Toko luka penza to yeba otange la biso moko na sima mususu. O loko o MLC ememi na kata mboka Kongo. O peba na mboka tamba kolanda wababa te olobi ya solo. Solo? Mm-hmm. Mama, tango toko ti na masolo to benga ki reunification ya mboka. Liboso nano na eloko ba benga ki accord de Lusaka. Kuna zalaki obele
mais bah sima qui mandoki gouvernement où ils allaka ou ya Kabila yango ils akéré à batamandoki bah yaka na mandoki n'ya kamoaka Joseph Kabila yaka na mandoki bon bango si koko bah le kuta là t'as bah le kuta bah où t'es na le kuta bah t'as mis beaucoup na le kuta ben soukana bango ko zabe lo kutande ko mema bango deja balongo bazasi na bokonzi te bazali na kongo balongo na bazala kongo na lo kutana bango bazali ka seza pe mboka na bango mabe na bango kutande lo tambusa bango na mboko e petu ko bosa na ngo bongo te tala gouvernement RCD MLC izala ki réunion ya ba belligérant bo misato MLC a bi jamais Likambo ya mbula matali. Likambo ya kolo na biso. Eko kozala ya biso kaba tamanduki te. Ezali na batu bazali kuna na mboka ba parti politiki bazali. Bazali makasi. Ezali société civile ezali. Il faut ba participer na dialogue. Akora lusaka. Bango pe ifo ba singe. Ozono kangai mama Laetitia. Tala eloko aliboso. Ya kolakisa te Jean-Pierre Bemba. MLC. Bango ezala ki te kaka ki te. Bango ba don da pouvoir te. Ezalinde likambo ya bana mboka ndenge na bandaki ya ke tango MRC bandi makasolo diaspora kisasa e pai ba congolais bazali na Afrique bango se batema ki pona révolution yoana très bien et ami balé la compisa ye motuna mama Laetitia alinga yeba na bandinga no wana ya mi balé tango to ye awa na 1 plus 4 Libosoto est 1 plus 4, les Alaki 1 plus 1. Nation City 1. Le col à battre, maman a dit, Jean-Pierre Bemba Moutakoza, la première ministre. Ah! Badongolo, miso, bakoto, babi, matrobi, ça la côté. Ce qui est bon, il passe pour le premier ministre à cause de la Yende. Allez! Tous en la deuxième round, Nation City 2. 1 plus 4, ma bézalité. Tous en rendez pour l'école. Aux hommes, on a MLC. Toyao, pe bomona ki mosala vice premier ministre à l'Ecofin bomona ki mosala to ko makuna Jean Désiré Mbosio pa linga ye ba nini MLC sala pe po mama et pa nyoso MLC zalaka na contrôle militaire so ki Jean-Pierre Bemba kiti ba tabaya makabazo lela sima ya motuna ya ndeko fleurit kuzogela likambo yango parce que yango pezali bosenga ya bana mboka. Merci beaucoup. Le baki makambo ya MLC kobota mala yango ezaki lisanga ya bana mboka solo na kolinga na masolo ya lelo ya jubilé d'argent na monoko ya ja ya Jean Désiré Mbosio Mbosi omeka kotanga kokundula kombo ya boko bana mboka ba bazalaka ne bandela ya MLC pamba te Désiré Mbosio Mbosi tango lobi yango akena 23e anniversaire ya MLC milu le salema kana kisangani ko bosa na te na kisangani bitumbe koyaka bitumbe ya mokolo motoba ya la guerre ya 6 jours batia kango pe na mokongo ya MLC oko yandula boni discours wana za kabe a pe perde ya fidel discours ya pe perde na fidel lo kuta elata bana mibali wana bana basi wana ya na yebite e biblia ya lobi eh moto ya lokuta tata na inde satana e tomoni yango eske ba memi mboka ba rwande na ba ugande ba bunzi na mabeye na biso liboso MLC ya rwanda na uganda bazalaka deja na territoire oyo tango ba yaki na fidel bazonga te tango ba yaka na fidel kozonga na bango ekomaki portepape ko matata nano liboso yango wana mais toka mwaka ndenge bato ya pe perde comme que pana ba nzembo mais non so ki ezala ka ya solo ke MLC mutaza na kati bende batanga kai mbe ba yamba bemba na kisangani te so ke ze na mboka ba yamba bemba ba lingiye izende kisangani ville wana ya kisangani mama Laetitia Florine Benga mukolo mususu boka mata telephone na bino kamera na bino boka na kisangani Jean-Pierre Bemba bayamba ye bazolela na Kisangani. Eza okwa ba ta okuta ote. Kuna il n'existe pas. Bazalite. Lelo baza na pouvoir te. Ba meko kene Kisangani. Wana to mona ki yango na 23e anniversaire ya. Mais oui. Na ville ya Kisangani ndenge nini bana ya boyoma bayambaki. Ville bazolela Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba banani kasi bana ya Congo. Oyo lelo ba kokota na histoire.
ya MLC ke songolo azalaka pakala zalaka oyo MLC tangwa alsi abotami banani Désiré Mbodjo okomono bande kolokola molimo mwemo pema na boto Delphin et tout là okomona Jean-Pierre Singo okomona José Ngoto okomona Alain Munanga okomona ba Valentin Senga molimo mwepe mo pema na boboto ata tenga maki ka seja histoire hein okomona bazali ebele ba komboka otuninga brusquement ce que tout na kanga yo ka examen na préparer examen mais na yolo liste hein Florine Benga ezaki likambo bana mboka na bana mboka ba na tangi tangi ya bazali sur place bazali na bomoi na kati na bango mi balende ba bungama enani Delphin et tout là na Valentin Senga ya tika kibiso akote pa mususu to so sera madame okena na kotela ma MLC makamba ba dongolo miso ezalaki li solo ya bana mboka soki to sengi expertise extérieure ba ye ndeng to senga ka Uganda aye ala kisibiso technicité abu oh pia contre silikenda Nanzela ya buku akomaka le choix de la liberté prophète politique Jean-Pierre Bemba limbolaki tina ya etumba to kamata ki mandoki pote bikolo binso mabota manso bato banso baye ba peba sosorote na kati na mboka na biso bokonzi bozali bula matali azali petre ko kamba mboka solo iyo lelo oyo simi ya mibu tukumi bale na mitano ya kobota ma ya MLC okanisi te likanisi lina likokisama solo Jean Désiré Mbodjo likokisama ya liboso po ete ekolo nyonso etuka nyonso ba baleki ebele na ba bazai moke ba yebate mbula matala zale ce kotali entourage ya Jean-Pierre Bemba exceptionnel na ba parti politique nyonso na FDC exceptionnel na koloba yango na zaina esengo ya koloba yango pe na kobomba na te po zi solo tango ayaka ne bandela na 1 plus 4 secrétaire général na ebo yebaki ye Olivier Kamita Thomas voilà et ba secrétaire national banani tango pe gouvernement et ça evandi tozalaki na 7 ministres ba ministre ya République du Congo toutes les provinces Lelo Oyo okuta la secrétaire générale naye ba premier collaborateur naye Fidel Babala Bazaiba Masoudi Lungwana Boule Lenga vous comprenez c'est ça Jean-Pierre Bemba Oyo lo bamaka po ete bikolo binso okukuta ngo na MLC bikolo binso le MLC c'est le modèle. On a ça koloba, ce qui monte à mon yango le kuta ya awa. Aya awa a dit qu'on a mis sur bateau. Na kosa mo mutuna mutye ya kutuna na yo. Mwana mboka na lobby na ino boy, o lobby te bino na MLC kula bi ozapela bateau bo so ko la kisanda, nda kisamo ko ya malam. Na tuni na kati ya MLC zapela bateau mo so balongwa. Est-ce que moi na mboka Jean-Pierre Bemba Gombo elongo moko na lisanga na ba kozala makoki atapi batongo ba bimi ba sali ba masanga la bango le ko les ali li parti a 25 ans on peut bazala 4 à 25 ans ba ko bengisa bango pe ba ya ko kundola moko la yango ndilongo na bi oui, mama na ngai ezali na lingomba moko oyo e yaka po na Congo komo na ngo MLC ebele ba kende ka ta ko tato la mabe na tina na biso ebele oyo meme bakendeke koluka basala biso mabe na bamisusu bakendeke tina la he gouvernement Kabila opesa bango mbongo abakende kokosela Jean-Pierre Bemba makambo Jean-Pierre Bemba aliambi bango mbote boni sava boni nandako mama boni bana marako je vous dis ezali kamalokuta te ezali solo tango Jean-Pierre Bemba zonga ki la he aye ayamba yamba ebele pe tozali kosala yango po tolingi te mokili eza na makambo na yango tolingaka kofilme yango te beza kosalema mingi ebele mama Leticia kamata kamera na yo kende kokuta sikoyo bato tuna bango bato molimo ya nzambe koloba kati na bango elikoyeba bakozala
Maman, ma koya, tu fumes ma moko. Bazalaka, bazalaka, bien, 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 MLC et Outina Kisangani et Tamboli Équateur et Leki et Ye Awana Kisasa en 1 plus 4. Et Zraki Kela si Pendaku Yabanganga Mayel. Okokuta Bilombe Pele, Bazrakan MLC, Jean-Lucien Boussa, Olivier Kamitatu, Thomas Luaka, Nani Ayaya, Bazrake Bele, Nakata MLC, Lelo Louye Bakenda. Kokende Yabandeko Baye Banso. Bato ya bwanya pe mayele ba delice sanga o monete te tsali bulu na kati MLC desire bonjour soki mokete soki mokete ndeko flori satana zalaka pembe na nzambi yenda za akina pifonyos babenga kaye ange de lumière satana pembe na nzambi babenga kaye ange de lumière nzoka mobomi pembe ni nzambi ndeyi tango akei kembo nzambi esila nzamba tikala nzambi hein nanji makabalanga nzambo minge katala iso benganga presidente wale komi pe maluba mabe ata mama le yandela ezali nde kola kisa ete ba uta ki ete ero ba zwik mayele pe okumono ba misusu ba kei Balimoy, ebele, akei alimoy. Tala mokolo mosusu, Yesu azalaki na apostolo na ye, Pierre, Jean, Philippe, bakei wana, basutuka bwebanga bavandi, Yesu avandi kuna ye na Moïse na prophète Eli. Banzelu bazo servir bango, bazo kongenge. Bango bakanisa kite, bakomi pe lokola Yesu. Ote, to tonga wana, kubiso na stovanda kawa po, tongenga kalokola yo. Ebele, Ezaki bunga bazako kanizate bangonde bakomi pe bongo pe moi libunga mingi bakei pona libunga mingi bakei pona kozanga kokanga motema tango boko se ezwaki biso ezwaki president national bango bakanze ke mukilisuki ba mususu bazaka lo babo yo no ce qui espère voir Jean-Pierre Bévin les sitôt le regretteront parce qu'une histoire ne durera pas à moins de 30 ans. Tata moko za akawa. Asa wakari. Jape bema mutayana ya komisa ye ministra yao. Metala. Akei. Mutaliboso muno koma be. Nde ye. Omoni. Eza mukili. Nde nangu na pesi ndakisa. Satana azalaki na kombu munene pemene na nzambi. Mesika akenda. Nzambi azanga batote. Mayelo wana. Lelo na boy concurrence. Flori Mbenga. Soki na kotangi lope pa kombu izali yao. On a tangi peu en aise et combo, mais on a tangi peu ma combo et alia. On a combo le collègue. On a bossé en haut, tanga kiwan. Maintenant, je suis bonjour, bonjour. Le lobe de bonjour, bonjour, député provincial. Il y a Velia Kinshasa, tout ça, ma solo, il y a 25 ans, jubilé d'argent, il y a mouvement de libération du Congo. Mais pour tout comme il balé, na mitam. MLC, botama, pour l'équipe na. Et il y a passé. Autre que le bango awa. 25 ans, moins 10 ans. Nandam de Jean-Pierre Bemba. Nabisika yan kaka. Nabisika yan passe. Namakambe zanga moutou. Et zanga makolo. Moutou le zari a koulouka koye ba désiré mbonzi mbonzi. Tout le monde a comme un gombe belé à politique. Ce qui tate la bango a zari te. N'gombe palanga ne komi basou ba kena nord, basou na sud, basou na est, basou na ouest. Mais MLC Jean-Pierre Bemba zara kite. Bo tremin goui. Et si kase yoko, sekele ya di boke ya MLC. Iza kapenzani. Nzambi. Nzambi. Tika nzamba fana besi kase. Te. Flori Mbenga, na ebandeli, te mwana nga mama Laetitia. Na loba kinini. Nzambi. Parti politique mokote na mokili. Et tato la nzambi, na tina na bomo ina bango. Bango mama mwana be pouvoir. Bisu toloba nyoso wana na nzambi nde tokolonga. Pamba te soko tali etamboli ya MLC. Muze Kabila oyo amonoko enemi na ye penzande MLC.
Et tout le monde m'appelle, sauf Jean-Pierre Bemba. J'appelle Bemba qui n'a tino benga yete. Pour azaki ko lukande ko longola ye wa na po ye mutaye na badongolo miso batoni mboka. Azaki na tina ko solana yete. Ba o bazako solana ki batu baki na kat na likopa. Les complices. Ba o bazako ka intérêt. Et tout mba yem mel se zara ki ya intérêt. Na pesibino no banda ki sawa. 1 plus 1, Balinga Moussous, Mite Mali Koundou, Baboy. 1 plus 4, Mite Mali Koundou, Baboy. Bisso, Tolanda Kande, Mboka, Ezala, Kimia, Mboula Matari, Tambo Laboy, Longobane. Et voilà, Tango Bango, Bazé Kolobake. Bisso, Tosan a pouvoir, Bisso, Mondeke, Nzambe, Nde a Pesaka pouvoir. Nzambe, Feka Pesi pouvoir, peuple Telemaka, population Ezalaka. Bahiba qui pouvait à Jean-Pierre Bemba en 2006, Kabila et Mindele. Est-ce que Bahiba qui peuple congolais? Bah, qui n'est pas bon? Peuple congolais, Tikala. Yango biso na MS Tolobaka, bozo nyoso bolingi. Mais boutique la Bemba base. Boutique la base naï. Bosa la poto la bino nyoso. Po, boko kwa kwa base ko Tikala ka. Po, wanande nzambe. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Tala mindele ba yokani ba bemba ina Kabila. Mbongo ya pako na bise ya republiki. Ba doke neko futa ka Moreno. Na omo anwasi mwesusu ala Ben Souda. Ben Souda Fatir. Ba nyoko la bemba. Mbongo ya leta. Me. Nzambi. Akoti na mituna bango. Ba zuzi. Akite. Apeto. Akite. Mwana bato. Asala babete. Ba kose la kie makambo. A quitté. Très bien. Ce que c'est la canne à battre à mon kili. Et c'est la qui a oua, c'est beau. Oui, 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 une découflorie. Batte ma mela champagne. Mon col bacala à Jean-Pierre Bem. Tu es bien, go. Batte un peu perdu ma mela champagne, s'il vous plaît. Nde konabino congolais. Boyebi que vous conseillez ma camopona, motomosus. Mawa, Sony. Mais Zambé Moutabik, c'est Jean-Pierre Bem, ma bimissia, zong ici à l'amboc. Solo, nzamba bikisa, bimisi ya zungisi na kati ya mboka, sima ya kusonga na mboka, Jean-Pierre Bemba lelo, akoti na kati ya bokonji. Etumba oya bundaki, eboti mbuma. Lelo oyo, asimbi minister, yo zareko yangi na mapinga maikolo. Kasima na mboka bazareko mituna, Jean-Pierre Bemba, oyo kaka ye, tomo tomo susu. Yango nkoi, babuka yemino, bakata ye manzaka, atikale keko ya pamba, toboni, banda akoto na bokonji, Bana mboka mazaliko mwono te, makambo ya mabepe pasi, babanda kako yoka mazaliko koba. Bongo mosara ya Jean-Pierre Bemba. Tina na yango zali penza nini? Desire mbonji wamu. Florin Benga, to tanga ka Biblia, meto sosolo ko Biblia te. Uzo yoka ngayi? Mama Leticia, mingi ya to simba ka Biblia kome histoire anose, eh? Kome banina bino botanga ka baba nude, eh? Baba, Arlequin, ba jurno na bino wano. Bibli ya zakande mate ya mutoko mama yele aso solo bunene ya nzambi. Moïse zako sambe la. Nguye pe sambe la ki Moïse. Yenda sambe pa na nzambi. Ma Josué, ma Zalaki, ma Simbi Simi, ma boko ya Moïse. Ah oui, baka pe Bible minge. Na zali mwana na nzambi. Soki na makambo mususu te, mbele bobe nga nga mupe. Jean Désiré Mbonzi, mwale bamboka yo. Et okomono wana ba yewana bazalaki ba Aaron, ba Moïse bazalaki pe basali ya nzambi. Kasi oyo azalaki na leadership na ngonga oyo wana ezalaki Moïse. Josué muta kotisaka bana Israel Namokili elaka oyoki. Mais tant que Moïse a zali ko sala, ko bele la nzambe, Josué a zaki nanguya wanate. Et l'inko lobate que Josué a zaki pamba. Ta la bisou to sosola ka mokilite. To keba ka la mokilite. Jean-Pierre Bemba, e zali ndenge to loba ki ne bandela. Biso MLC, to koufe la ka mokonzite. Biso e zala kande, mboka na biso,
mbula matari na biso bandeko na biso ba vanda na mukili na bango ba fana mukili na bango na kimia pe na esengo tebi siko nini kinya na esengo wane koya soki bokonzi ya makase fande kati na mboka e benga na badongola miso musika ne kwa Flori Mbenga 25 ans 18 ans 20 ans 21 Afdel Banaya Bakamati badongolo miso armé mobimba ba étranger administration ba étranger nakati ya fonction publique ba étranger nakati ya commerce ba étranger bana mboka ba botoli bango ba komisi bango ba pauvre technique ba yaki nango wana awa boy mboko yo Flori Mbenga toye bakande ba lusa kivana toye bakande ba kisombe toyeba kande ba dokolo toyeba kande ba beba saolona toyeba kiba mudizo toyeba kiba mama yedu toyeba kiba mama oye ya bon marché oye mais lelo soki to bani kotanga kombo au oyo kimawa bakamati ekonomi tekniki na Afdel Angwana ba botoli kongole ekonomi soki lelo toyebi to zonga na ekonomi tous les économies en boka biso toko ça la micole belé et cause la facilité ndenge moko basali na kati na armée Flori Mbenga na kati na armée bakamati armée ba panzi armée po oyo alingi koya ahie oyo alingi kokota akoti oyo alingi koboma abomi parce que armée est vendite armée est panzana kombo kaka fardese mais fardese na yo o ya nini Jean-Pierre Bemba ye ya tani ya bita ba lunga kabitumba na ba mercenaire te na ba arme o ya baka kusali sabino te arme o ya kusali sabino e ya ekuta bino bozali na o ya bino elingi koloba nini esengeli force aérienne ezala bomona kiba soa parachutage esale maki lobi lobi ya wanaki na na kaseta bato babani kolela balanda marsha makambo ya kala to moni yango kala eza na bana babota mata nga Afdel ayeti lelo baebi parachutage te ayebi yango te est-ce que vous comprenez ce que l'Afdel a fait ici et c'était stratégique force navale eza na bana bazao koto na armée défilé pamba ya 17 mai ce kotali allez c'est allé qui allez force navale balé qui allez commando balé qui allez infanterie balé qui allez infatebel badagong blindé badoleka au commande aux zomona armée aux lecture ya armée au yoki n'a pas ça au côté n'a pas ça au côté bossana armée ma kila n'a pas la écolo mais mon salaire c'est mon aîné ben bazali les azana li sosoli tonki nzamba tia katina ye et la preuve est que tango to sali réunification bilombe o bemba pesi na armée hein na tanga kombo ateno ki ba ndoki ba mesa na mutema mabe mitema li kundu banga kundima baninga te ba koyina eza na armée eza na la police bilombe oyo MLC tia na katina mboka mais à titre posthume na kotanga po basala bango sur le côté basi bakende Mamadou Ndala Bauma ba produit ya MLC. Très bien, merci, merci beaucoup Jean Désiré Mbonji Mbonji. 25 ans jubilé d'argent pour le mouvement de libération du Congo MLC et koko ya le 30 septembre 2023 et koko tra pena congrès ya lingombe ya prophète politique Jean-Pierre Bemba na nyonso mibale oyo bana mboka bazira nini pona yango congrès ezali ngonga oyo parti politique liboso bakende ma ponomi bako kende batalanaka ingomba na biso eza kotambola malamu tote makambo boy est-ce que tout aussi yango tote mbele na biso ezalaki nini to lapaki ndai na likambo nini est-ce que to zalo bewada to tenga mite ezali ngonga monene naza kolobawa ba komisyon esali misala mikole bele presque 10 jours nous salagnons sur bako sangisa
tokoya ko pesa résolution topé mikalo yo tozu résumé na yango to ko pesa yango le 30 ko ko pesa avant vangu na ba transfert Florin Benga na zun dingisa te na zun dingisa te Florin Benga soki nga na robi yango sikoyo bongo le 30 bokena ko yokani MLC ezali lingomba ya molongo par un communiqué officiel. Le MLC rendra compte de ses résolutions. Désiré Mbonzi. Florin Benga. Ezali likambo yoke mangomba ebeleba sosoloka. Iloba loba okuna lobina ndengene mosu azongisi. Te, biso MLC yoke molongo fourmi nankeke. Oye akeyi mosu simanaye ren avandikuna. Ba fourmi bazali, ba soldat bazali, ba maçon bazali. Motona motona mosanaye. Mokolowana, Florin Benga, rapporteur, il y a bureau, à l'issue du congrès du 25e. Oyoki? Laetitia Kosakanga était maman. T'es nombreux, Nzombo, Zolobela. Nzombo, t'es maman. T'es un des SNO. Mokolowana, papa, Laetitia, on compte pas sa gambote, la cause, monsieur, la cause, la MLE. Vous avez un cadeau? Hein? Alors, rapporteur général à côté de moi, devant la presse, médiateurs nationaux qu'internationaux, Florin Benga, Yorakati, Laetitia Pemben, Ngai Nabino, Togozala, Ikambo, Pe, Wana Chiko, Batwaza Kozila, Kake, Namato, Inabato, Kake, Rebi Kake, Tango Nzambi, Pesaka, 10 commandements, Kake, Alors, pour la jubilée d'argent et MLC, ben un bon base d'année. Le col de caca caboyé, le col à main à mon Congo Alibata, le col à nous, le col à l'Ibanga, tout moi ma bongi, si peu ma zali d'argent des rembours. Florin Benga, Batomini Baiba Kamokilite, Tata, à Kende qui voyage, Tata Yokozonga. Yose Ben Seng, papa yé, Ose Ben Seng, olé à côté. Tala, Les Kamboumounen, les gens habitent sur Wana. 25 ans. Ma bongi sali bosso Zali, Congolais, Nyonso, Azali invité. Wapi. Le jardin botanique de Kinshasa. Et si quand Maître Toro, à ça là, premier concours, il y a griot, il y a ma jeunesse, il y a génie en herbe, il y a ma culture congolaise. Le jardin botanique. Au Babenga à l'époque, parc de Bok. Ozoroka, Koulande, PMLC a fait à Sala Congrès Wana, le premier congrès de la Kawana, le jardin botanique. Otozako couronné, jubilé d'argent, 25 ans, Tokani Peko Sala Wana. Ils allaient populaire. Biso Otozaka, Batoya, Rolandote, Biso Zakande, Biso la population, Maman Laetitia. Yebisa bandeko. Fetsi na bango, 25 ans na bango. Yango wana. 25 ans na bango. Yabiso te ya bango. Ya peuple congolais. C'est ça le message. Yango monaka Jean-Pierre Bemba. Kotambola makolo. Eh, kiti na avion. La marche historique de cette ville et de ce pays. Njili Tata Raphaël. Na makolo. Nini ote yo matali kolosa bwa. Bongo bango. Oh, bango bango. Ah bon? Li, bino bolingi ngai na mutuka bango na makolo botoko kena biso na bango. Na makolo, Tata Raphaël. La marche historique. C'est ça le MLC. Oui bien, ngai saki bato bazaka kotongo, kokosela bato makambo koloba bilobela ne ba mesana, nga na sekaka. Na yibi sekaka ika moko nzambi, limbisa bango po ba yibi makabaza kwa salate. Matondo mingi, Jean Desire Mbonzi Mbonzi, masoro na biso ya lelo, spécial 25 ans ya MLC, kome bongo na suka, kamera na biso ya ngwa na pente, zele boso na yo, bana ya Kinshasa, bana Congo Democratique, ba zele penta kuranda biso, ya moteto kabwana, o yibi si bango nini. Bana Congo, bana Kinshasa, 25 ans anniversaire ya MLC, 25e anniversaire jubilé d'argent, ils allaient fête Nabino. Ils allaient fête yaba Congolais. Boya, Oyazu Makasi aye, tokozana jardin botanique. Oyazu Makasi aye, avant d'inabiso.
Oyazana makanisi a komi mokanda ayeko tika yango na bureau ya MLC na avenue du port numéro 6. 25e anniversaire ya MLC ezali fête ya ba congolaises et congolais. Très bien. Mokolo wana toko sakola toko loba lolengeni tokani kobongisa MLC kokolisa su etamboli na yango. Ba oyo ba koninga ba yeba tokanisi nini pona mapono mimai toko yoka yango mokolo wana. Merci. Boya. Tobandi teba na ekolo Congo démocratique ba sepeli penza komona ol sumo na mboka Désiré Mbondi Mbondi na kati ya plateau na biso pe mukolo yango ya le 30 septembre ba kozala ebele kasi nazale ko banza na lisese moko bakolo bakolo bakate imbwa okoko kangise monoko kasi kokanga misona ete boye ba pe bana ekolo Congo démocratique bazali kozela mingi ongabula bino mouvement de libération du Congo ona kokaka koloba yango ana mazila Ya solo, Iyo. Ya solo. Matondo mingi Laetitia Bashingo leader, matondo na Jean Désiré Mbonzi wa Mbonzi, secrétaire national à telle makambi ya mobilisation pe formation na kati ya MLC lui a ville ya Kinshasa, azraki mo benga na biso mo kona lelo elongo na to tongoli, makambi tali jubilé d'argent ya MLC 25 ans ou yango ya botama, to pesi président matondo na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo singa ya pakebo, abundaka na koisambo igwe national. Wana penza longoni ape lokumu menge pa inaye longoni ape na Olivier Longango bikela moron jambe aleka bongo mobu Christian Banzolo basunga kibiso nangamba ya masine pe nangamba ya rejet final Jacques Wandenga Boise le message de robosa na hote masolo alelo esuki awa lobi tokozala pena moto mosusu moko ya bankumu ya MLC pona kobeta masolo ya 25 ans ya mouvement de libération du Congo MLC botika na madame Kimia boboto pe bondeko umabota mabino.